Tolamba, tobalisa ndeko na biso, tolamba biloko na biso ya mboka. Tolamba biloko na biso ya mboka, toza na mariage na biso eza te, tozosala nde tozolamba biloko yango nde bafilme. Ekota nango bepise ebele te, kaka ngai kaka na soso ya bicarbonate ya mai wana, otie mwa pilipili na yo, mwa litungulu, otie mwa nini, esili mwa. Oyo ngai ngai na biso ya kokauka oyo tosangisaka na soso kwesinjo, yango oyo tozwi yango, totie yango na mai. Totya soso na biso na kati ya ngai ngai na biso. Biso oyo totya soso na biso, awa tozotya soso na ngai ngai awa po tolia biloko na biso ya babunda na biso. Yango oyo ngai ngai na biso, yango nkoshi njongo na biso, yango oyo na soso awa esili, natya na sani mpo tokende kolia bima na beto ya mbote. Na yango. Matono mingi, bana membre, toza na bino, ngawa bino chef Ngungi Nzamba Nzamba. Totalisaka bino masolo oyo etali mabina ya mboka na biso, masolo etali culture ya mboka na biso. Mais lelo oyo, ngawa bino chef Ngungi Nzamba Nzamba, bolole yango ya mosenzi, nakotalisaka bino oyo etali culture ya babunda. Culture ya babunda, tozokɔta na oyo etali repas traditionnel, barepas ya bamboka na biso. Yango ete manaka oyo ekosunga bino ebele, babunda ebele oyo bozali ete na Falansa, babunda ebele boza na Londres, partout monde entier, bisika ezwami bino ekolo babunda oyo ete nakopesa mbote ete na ekolo babunda, nakoloba ete ebwenze bino bokozongisa ete onve. Yango wana ete tokotondola na bino masolo etali bilei ya mboka na biso, oyo etali repas ya batribu ya mboka na biso. Ezalaka be malamu mingi, bana membre. Lelo oyo tozali na bino, tokotalisaka bino ete babunda ndenge nini balambaka soso ya mokedi, soso na ngai-ngai ekauka. Yango mpe ndenge mpe eza wana, mpe bokomona mpe ngai-ngai ekauka ndenge nini ezalaka, basalaka yango ndenge nini, ndenge mpe soso mpe ndenge balambaka wana. Vraiment eza repas ya babunda, ekozala be motuya mingi. Bana membre, nabengi bino babunda nyonso tu, bokota, bokota partout bozali, monde entier, bokota na ya biso podcast télévision. Totalisaka bino nde tribu, culture ya mboka na biso. Ah, tokoti ete émission etali repas, repas oyo émission tozotala repas ya batribu na biso, baculture na biso. Yango ete mingimingi ete bayebaka te soso batya bicarbonate. Awa ete na ngambo be tomoni yango ete mwana mboka Fally ayembi ete bicarbonate na kati ya soso ezopesa elengi, moto nyonso nzete na mino, bicarbonate na kati ya soso. Lelo mpe tokotalisaka bino mpe biloko oyo eza normal, oyo etali tribu ya babunda nde baliaka soso batya bicarbonate. Ezalaka vraiment malamu mingi mpona biso. Yango ete bana membre, toza na bino, toza kotuna bato ese oyebi soso batya bicarbonate? Nde réponse nde tokozwa. Toza na bino ensemble, tolandana ya biso podcast. Bana membre ya lokola totalisaki bino, ngawa bino chef Ngui Nzamba Nzamba, bolole yango ya mosenzi, moto ya makolo ngulu, na ya biso podcast télévision, tozolamba repas ya bambunda, biloko ya bambunda, ndenge ete soso batya bicarbonate na nga kote na ngai nalobi yango bongo. Me bambunda tokodécouvrir na bino ezali be lolenge nini mpe na wenze. Bomoni ete na kitunga tozokende be wenze. Mama na ngai, kombo nani, mama? Kombo na nga Beloti Amwasi. Mama Beloti Amwasi na Kimbunda. Na Kibunda. Ah, Amwasi elingi elakisa nini? Mwasi. Ah, donc Beloti Amwasi. Ah. Ah. Ebongo mama kuna? Ngai kombo na nga Odile Kumar. Mama Odile Kumar. Sikoyo lelo bandeko balandi podcast télévision bakolanda biso repas na biso traditionnel oyo ete bana membre bayebi batondi ebele lokola balifuma. Manaka oyo esalama mingi te, oyo ete bana mboka balamba repas na bango ya mboka, balamba biloko na bango ya mboka oyo vraiment ya bonkoko. Sikoyo okoki koloba nini? Tozolamba nini na mokolo ya lelo? Na mokolo ya lelo, biso tozolamba repas na biso ezali soso basangisi na ngai ngai ya kokauka oyo tobengi en coince nzungu. Ah, soso basangisi na nini? Loba, bana mai bazolanda. Soso basangisi na ngai ngai ya kokauka. Ah, Baobenga yango nini na Kimbunda? Yango wana babengi en coince nzungu. Ah, ekosi nzungu. Mama Beloti, liloba na yo mpe olingi oloba nini kuna na wenze mpo na yo motu? Bino mibale bozopanza biso na makusa te. Biso lelo tozokende wenze, tozoki kosomba biloko na biso ya mboka. Na biloko ya mboka na biso tozolamba ngai ngai. Ngai ngai wana na monoko na biso na Kibunda babenga yango okwesh nzungu. Tozosangisa yango na soso, tokotia yango mukedi. Ok. Mukedi yango ya mondele ou bien ya mboka? Biloko mukedi ya mboka. Ya mboka. Ah, Eh. ah, ah. Seke mpe bana membre, tokodécouvrir na bino bicarbonade ya mboka ya bonkoko ndenge ezalaka. Bokomona yango mpe wana soso kaka batie bicarbonade wana na ngai ngai kauka. Eh, kaka soso tokotya bicarbonade na ngai ngai, ngai ngai yango ya kokauka. Totie soso, tozwi ngai ngai, totie, tozwi mukedi, totie, tozwi mwa pilipili, totie. Biloko na biso babunda nde yango wana oyo biso toliaka. Eh, yango wana babunda boza ebele partout monde atie bisika ezwami bino. Tozolamba okwesh nzumbu. Okwesh nzumbu wana ezali biloko moko ya babunda oyo lelo ete na manaka oyo na ya biso podcast télévision tokotalisaka bino. Ezala obali mombunda, yo oza moluba, obali mobunda, ezosenga il faut kolambela bango repas oyo ete babunda balia. Kota na ya biso podcast télévision, okomona repas oyo eza très important na bamama Beloti na mama Odile baza wana. Tozokɔta mpe na wenze, todiscuter mpe bomona mpe batalo mpe ya biloko yango mpe na wenze ndenge ezalaka. Ambiance ya bamama na wenze kitoko makasi. Yango tozokende biso wenze. Mama Odile, babi lelo ekoyinda mpo na biso podcast télévision eyindaka. Trois boss bakolanda biso, Roni Malundama na Yannick Malundama na Jacking Malundama ya, baza trois personnes kuna na mboka ya banoko bazolanda biso na wana. Lelo eza bilubu moko ya makasi mpe eza koyinda. Eza bongo te, mama Odile? Eza bongo. Ah. Bongo papa. Eh. Bakomona biloko ya mboka na biso, bakosepela nango makasi. Ah, eza bongo bana mambo. Tokolambela bango kwashi nzungu na soso. Ah, sikoyo toke na wenze kosomba soso. Bamona biloko na biso nde tosombaka yango na wenze. Ezali mpe bongo bana mambwe wana. Tozokende, tokoti be wenze, eyali be elengi. Tokomela soi bambunda, tokanga be soi. Merci. Merci. Yaki bwila mabe nde koto. Koloba eza te ya biso yango oyo, yango oyo, oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso mpo mosika towuti nini te, tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing. By where do I begin? Cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute ebandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi, is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa. Oduwa give in exchange ekoma koyembisa ngai liwa ya so ndima mpe mponga nazwa bomo ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar. Ya biso lokumu topesa na Nkolo. Obimisa ngai na molili, opesa lilobo epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa. Ebandeli mpe suka nyonso tosengaka esi osala bokitano ya bala ya mabana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga. Tolamba, tobalisa ndeko na biso, tolamba biloko na biso ya mboka. Ah. Ah. Biso ya mboka. Tolamba biloko na biso ya mboka, eh. Toza na mariage na biso eza a te, tozosala nde tozolamba biloko. Ah, yango nde bafilmer. Totyango bicarbonate, totyango mukeli ta soso, tosala yango ya sauce tete te. Eza libala, ndeko na biso aza te. Ah. Yango wana mpenza okwashilio kasi yango wana mpe yango wana mo biloko ya mboka ezalaka bien. Sikoyo bato babala bayebi sikoyo Pe biso babanganga na susu. Basepelaka nango. Ekota nango bepise ebele te, ka ngai ngai kaka na soso ya bicarbonate ya mai wana, otie mwa pilipili na yo, mwa litungulu, otie mwa nini, esili mwa. Oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso mpo mosika towuti nini te, tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing. By where do I begin? Cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute ebandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi, is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa. Oduwa give in exchange ekoma koyembisa ngai liwa ya so ndima mpe mponga nazwa bomo ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar. Ya biso lokumu topesa na Nkolo. Obimisa ngai na molili, opesa lilobo epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa. Ebandeli mpe suka nyonso tosengaka esi osala bokitano ya bala ya mabana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofeli Nzambe Tata, esengo na ngai ya libela, ah. Moninga na ngai ya motema, ah. Matoyi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza temoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Touti mosika, essentiel tokomi. Yango oyo, oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, mais sikoyo nde tango na biso na biso. Lelo eza lelo, lelo. Don't have to wait till tomorrow. Po tokende liboso, tia kondima likolo na nyonso. Po mosika touti nini te tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing. By where do I begin? Cause eleki mingi. Likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa. What do I give in exchange? Ekoma koyebisa ngai liwa ya soni, ndima mpe mpo nga nazwa bomoi ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar, ya biso lokumu topesa na nkolo. Obimisa nga na molili, opesa lilobo epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa. Ebandeli mpe suka nyonso tosengaka esi osala bokitano ya bala ya mabana bilaka na ndima. Bana mambo bomoni toza na bino touti na bamama vraiment tokoti be wenze wenze kitoko mingi awa. Sikoyo tozokende oluka nini, mama Odile? Tozoki oluka ngai ngai ya kokauka oyo tosangisaka yango na soso na biso. Ah, mabelo ti eza be bongo? Eza bongo papa, toluka kaka ngai ngai ya kokauka nzungu po tosangisa yango na soso. Ah, ezali bo. Mais sikoyo wenze, sikoyo tomoni ndenge bosombi soso, bosombi kaka na bepisi wana mpona kolongola nini? Mwa zeye ubia ndenge nini? Mpona kolongola kaka mwa zeye. Yango esengaka nango bepisi ebele te. Yango esengaka kaka mwa pilipili, mwa litungulu na mwa nini, mukedi na biso nde tokotya na mungwa, esili. Ah, donc tozolia okweshi nzumbu. Ah, okweshi nzumbu wana tokota kotenga yango ezalaka awa. Ok. Bateka yango awa. Mama, towana besoin ya ngai ngai ya kokauka. Ah, kango kaka nde yango oyo. Ah, bana membre, namoni ngai oza, c'est très important. Mama, oyo boye eza nini? Ngai ngai ya kokauka oyo biso bambunda toliaka, oyo tobokolaka bana, tokende na bango na mputu. Ah, donc sikoyo bangangi yango sikoyo bosala yango be lolenge boni? Bozwi yango, bolambi yango be ndenge nini? Botieki yango ekauka? Tolambaka, otie na mai, ale elembi, obandi kolongola banzete, esili, otie na nzungu, osukoli yango bien, ale otie biloko nyonso, bicarbonate, mokele. Donc mukere, mukedi te, mais ah, okel. Okel. Ah, donc kota bato mosusu babenga mukedi. Ah, mais na kimbunda okel. Okel. Sikoyo mama, sikoyo oloba sikoyo bongo ngai ngai oyo na ndenge bato mosusu bakomona yango bongo, omona ono te ngai ngai kauka ezalaka mwana gu te. Okoki koyebisa bango ndenge nini? Te, ezalaka na gu. Boyo bameka basepela nango. Olenga mosusu ya kolambela, otie nguba na mbisi, olambi, ekobima kitoko makasi. Wana mpe silisi mpe makwiti. Makwiti mpe eleki. Eleki. Sikoyo bandeko ya poto bakolanda biso, babunda nyonso tu baza na poto bakolanda biso, bamoni lelo ngange ekauka, bamisusu babi waw, bamoni owong. Wana na kimbunda owong, eh? Owonga, owonga oyo te. Owonga ezalaka ngai ngai ya mobesu. Ah, donc owong eza ngai ngai mobesu. Sikoyo oyo sikoyo bakausi te, ale balambi yango owonga. Ah, owonga. Sikoyo oyo sikoyo tokobe yango nini na kibunda? Oyo no okwesi nga no nzungu. Okwesi nzungu. Ah, sikoyo babunda ebele bazolanda biso, okoki kolancer nini message na bango? Bamisusu baliaka yango te, bakipa yango te. Loba message moko na kibunda, bamama babunda, batata babunda, bajana babunda bayoka yango mpe etondola bango kitoko be malamu. Okwesi bo membuna bo okwesi obisi kodia bisi kabolo babisi okwesi nkobo lasa ngwa mbisi bo akala lame ngwa ntusi okwesi mpenza bana adia elongo alembola. Mais ko tona yango bino na lingala, bato ya lingala mpe bayeba yango te. Mama, mpona wana olobi anglais ya bachinois, oyo anglais ya babunda. Oyo ngai ngai ya kokauka, soko balambi yango mpenza na mbisi ya kokauka na soso. Bana mpenza bakolia kitoko. Hein? Bafibi mpe misapi. Ah. Oyo eza biloko ya bokoko na biso, eh, biloko ya mboka na biso. Balobi ete nga chef Nzamba Nzamba abololi yango mosenzi nayebi na nga te kaka nalobi naka ombamba sere sere tozokende kolia kaka biloko ya mboka wana kote balobaka ombamba sere sere eza bongo te mama Beloti? Eh, ok, wana ngai ngai na biso, eh? Ok. Kosomba tosombi ngai ngai na biso. Ah, wana tozwi ngai ngai bana membre tozokota tomona ndenge balambaka okwesh nzum na bambunda. Ya biso yango oyo, yango oyo, oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso mpo mosika towuti nini te tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing. By where do I begin? Cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute ebandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Oyo ngai ngai na biso ya kokauka oyo tosangisaka na soso kwesinjo, yango oyo tozwi yango totie yango na mai ere ekolemba na mai nde tolongoli banzete oyo tobwaki yango ngai ngai yango moko nde soso na biso ozala na moto nango nao na mai ere soso ekobela nde tozwi ngai totie yango sikoyo likolo ya soso nde tobandi sikoyo kolamba yango bien na miniti oyo totie yango nano na mai mpo elemba nano mpo tolongola basalite nango basingasinga banzete nango wana tokatakata yango nde yango totie. Yango oyo, oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso mpo mosika towuti nini te tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing. By where do I begin? Cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute ebandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi, is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai osali ya kokamwa oduwa give in exchange ekoma koyembisa ngai liwa ya soni ndima mpe mpo ngai nazwa bomoi ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar. Ya biso lokumu topesa na Nkolo. Obimisa ngai na molili, opesa lilobo epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa ebandeli mpe suka nyonso tosengaka esi osala bokitano ya bala ya mabana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofeli Nzambe Tata esengo na ngai ya libela, ah. Moninga na ngai ya motema, ah. Matoi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Touti mosika, essentiel tokomi, mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te. Matoi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Touti mosika, essentiel tokomi, mingi ya koloba. Tia kondima likolo na nyonso mpo mosika towuti nini te tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing. By where do I begin? Cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute ebandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi, is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai osali ya kokamwa oduwa give in exchange ekoma koyembisa ngai liwa ya soni ndima mpe mpo ngai nazwa bomoi ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar. Ya biso lokumu topesa na Nkolo. Obimisa ngai na molili, opesa lilobo epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa ebandeli mpe suka nyonso tosengaka esi osala bokitano ya bala ya mabana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofeli Nzambe Tata esengo na ngai ya libela, ah. Moninga na ngai ya motema, ah. Matoi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Touti mosika, essentiel tokomi, mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te. Touti kozwa mai na biso ya moto tosopi likolo ya soso mpona formol emata mwa likolo. Soki formol ebimi nde toyebi nde tozosala, bokomona kaka nyonso tokoexpliquer bino. Ah, sikoyo wana seke tozolia okweshi nzumu. Eh, ah, tolia okweshi nzungu kala mingi te, tozolia okweshi nzungu. Kasi bana mambo bazolanda biso, meka koyebisa bango baliaka yango na loso ou bien na fufu? Okweshi nzungu balia yango na loso te. Okweshi nzungu toliaka yango kaka na fufu, kaka loso te, kaka fufu. Yango eliamaka na luku. Wana vraiment makuti matakataka. Makuti matakataka somo na luku na betu mpe todia mpila quel vin. Sikoyo okoloba nini na bandeko mosusu ya babunda, ata mpe na ndeko a te awuti na ye poto mboka banoko, alingi balambele yango? Oyo alingi balambela, awuti mboka mosusu mpo balambela ye, eza nango likambo ya grave te. Mpona kolamba émission na biso yango oyo, okosomba kaka soso na ozwi ngai ngai na otiki yango na mai. Osombi soso, otie mai ya moto, mai echauffe, osopi na soso. Ntango kosopa na soso, ale bazosokola ngai ngai, okozwa ngai ngai na yo, otie na njungu. Soki otie ngai ngai na njungu, ozwi mokedi na yo, otie ngai ngai, etoki etoki, ale okozwa soso na yo, otie na kati ya ngai ngai, ale ozwi mwa pilipili, otie mwa litungulu, otie, etoki, ebeli nango. Boka soki nesi ayebi te, alobi te fo abenga yo, yo moko kita olambeli yango be makusa. Soki alobi abenganga, bakokutana na yo. Hanga chef Ngungi. Bakokutana na yo chef Ngungi. Chef Ngungi nde okobenga biso, tokoya kolambela ye. Biso toza, tokolambela ye, amoni ye moko, alimbala nsima ye moko alambi. Merci bana membre ya tolanda okwashi nzumu ndenge ezali be kolambama. Tala tala yango na nzungu ndenge eza kosala be batakataka. Awa awa tomoni yango, bambunda ebele wana ete baraisonne mboka na bango ndenge ezali, ndenge babandaki kolamba wana na raisonne idiofa, bambunda idiofa oyo ete bakobenga soki fanzo eh. Ndenge babenga bambunda idiofa, bambunda lakasi, bambunda nzangala, bambunda bali be ebele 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 ebele, ndenge ete baza kolanda, ndenge mpe tokobeta mpe lisolo mpe ya bambunda wana, ndenge baute kuna, ete ndenge okolong, ndenge ekabola bango, nde tokotondola be na masolo wana be etali kaka culture. Kaka na kati ya culture nde tokoyeba yango be malamu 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 malamu. Wana tozolanda be okweshi nzumu, ngai ngai ekauka na soso ndenge ezalaka be goût. Merci na bino bana membre balandi ya podcast télévision. Bolanda be makusa yango ndenge ete makusa yango ndenge ekolekela, ndenge mpe ekozala, bato mpe bakozala na mpe bakomeka yango, bakoloba ete avi na bango bameki eloko yango esali be ndenge nini. Sikoyo oyo boye mai ebele botiaka yango mpona nini, mamodi? Mai ebele boye totiaka yango mpo ngai ngai na biso ezalaka na zelo. Ntango otia yango boye na mai, osukoli yango mbala liboso na mai, otiki yango su evandi ya mbala mibale, otie na mai mpo zelo nyonso ekita. Soki zelo ekiti, opase yango susu malamu, otie yango lisusu na kati ya mai ya propre. Ere okosilisa, otie na ngai na soso na biso. Moto ntango akolia yango, moya yoka zelo wana eza te. Ntango makwiti ezokita na sentiment ya ngai ngai na sentiment ya soso wana, bato bakokufa ti. Bana membre balandi ya biso podcast télévision, balobi ete elongo na chef Ngungi Nzamba Nzamba bato ete bakokufa, bato ete bakozala be malamu mingi awa, ete matama ekotonda mabe na esengo, ekozala be kitoko mingi. Balandi ya biso podcast télévision, wana ete nazomona boss Roni Malundama, Yaniki Malundama, King Malundama kuna na Londres, kuna na mboka ya banoko, bali be kolanda biso, batondi ebele lokola balifuma. Bwali be kolanda manaka oyo etali masolo mpe mabina ya mboka. Twali be kolamba biloko ya mboka wana ete lelo toza ete na bambunda, lobi ete tokokende na bekolo mosusu, bomona ete biloko ya mboka na biso, totombola ete culture ya mboka na biso, ntoki ya mboka na biso ezali be malamu mingi, esaka be kitoko mingi na bana na biso. Soki ete oyebi boye, mama, oyebi, ozali kuna na Falansa, lakisa be bana no ndenge nini balambaka okwashi nzumu. Ozali be na Londres, mombunda ya solo, lakisa be bana no ndenge nini balambaka okwashi nzumu. Ata okozwa yango te, esala be commande, ekoya kaka. Okwashi nzumu ezali ebele. Twali be kotombola culture ya mboka na biso, eyali be malamu mingi na ya biso podcast télévision. Twali na bino, twali be kolanda kotondola masolo oyo etali mabina ya mboka na biso mpe culture ya mboka na biso. Ezalaka be elengi mingi, bana mboka, kotombola ntoki ya biso ezalaka be malamu mingi. Wana ete namoni ngai yango ndenge eza kotombwa mabongo, bato mingimingi ete bazali kotala, balobi oyo ezali be diamba, bakosi be na nkombo ya ngai ngai. Me oke, ezali be diamba te, yali be ngai ngai ekauka ndenge ete balambaka yango bongo. Bomonaki mama ete alobaki ete batokisaka yango et puis batuti yango, batia yango mpe ekauki yango. Tomoni baza kolongola, ezalaka be mosala mingi. Bana mboka, bana Londres, tozali na bino ensemble, bokomona be mosala yango, eloko yango ndenge ezalaka. Bomona yango be ezali be eh, diamba te, ezali be eloko te, ezali be nini te, moshoro te, ndenge ete banoko ndenge ete bakolobaka ete boro ezali boye te, ezali be ngai ngai kauka. Bomoni ete na nkita na biso ya mboka totondisami na nkita ebele na mboka na biso, totondisami na makambo ebele na mboka na biso, ezali ba bijoux mboka na biso Congo, mboka ete bankoko batikela biso, bankoko ete bapesa biso, ezali be na makambo ebele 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 bana membre manaka oyo masolo mpe mabina oyo ete toza koyeba ete tribu ya biso culture na biso esalama te ngawa bino bolole yangwe mosenzi moto ya makolo ngulu eh, tozali wana bozali komona ndenge bamama ndenge ete bazali kosala be ngai ngai wana bazali kotia yango wana bokomona ezali ebele tokoleka wana bandeko balandi bomoni yango ekoti be na nzungu wana omoni makambo ebele ezali ndenge ekolekele be na nzungu wana ezosala be mwa kotoka wana tokomona biloko ete baza kotia na nzungu wana tokolakisaka bango tokotuna mwa mituna na oyo etali wana oyo omoni ete ndenge ezali bazali kotia wana mamodili azali mpe koloba na oyo etali oyo tozali kotia ezali bicarbonate na biso ya mboka bicarbonate ya mboka hey, eh, okay. Ezalaka mpe okel yango oyo ya mai nde yango tolambelaka sakasaka na biso ya, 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 ya ngai ngai na biso ya kokauka na soso na biso totiaka nde bicarbonate ya mai ah. Oyo ya mboka oyo tobengaka okel yango nde ngai nazali kolambela nango bato bamona Ah, boye botie bicarbonate mboka yango basala yango be lolenge boni? Bicarbonate ya mboka basalaka yango na balolenge ebele neti ngai nasombaki ya kosomba eza na bato basalaki ngai nake nasali nini nasombi yango nde nalambelaka mpo nayebi yango eza biloko na biso ya mboka et puis eza kaka mpona kolambela te eza mpe kisi eza mpe mpona bato ya tension oyo emataka ngai nasombaki yango mpe mpona tension ebandaki kodéranger ngai ebandaki komatamata bakisi ezosila bambongo ezobima alors ntango bayebisaki ngai nasomba bicarbonate oyo okele na biso namelaki kaka bouchon ndambo banda wana tension edérangeaka ngai lisusu te donc eza mpe kisi mpona kolakisa ke biso biloko na biso ya mboka ezalaka pamba te ezali kisi monene baoyo bayebi yango eza kisi eza vraiment kisi makasi yango omoni tolambelaka yango biloko na biso ya mboka mpo moyen tobelabela pamba pamba eza te soki biso tozalaki kobelabela c'est parce que tozali kokima biloko ya mboka mais bamama na biso na bakoko na biso bazali kosalela biloko ya mboka mingi bazalaki kobelabela pamba pamba te biso nde toyei kobelabela mpo tokimaki biloko ya mboka mais cette fois-ci tozongi na biloko na biso ya mboka mpo tokimisa bamaladi wana mosika na bana na biso Okay. Yango oyo. Merci. Yango oyo oyo eza biso na biso na biso suka ya makambo eleki ebandeli me sikoyo nde ntango na biso na biso lelo eza lelo lelo don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso tia kondima likolo na nyonso mpo mosika towuti nini te tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli forever grateful I'm counting my blessing by where do I begin cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute ebandeli si tobengama balongi always give thanks for the life I'm living ekomi elengi is like I'm watching a movie soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai osali ya kokamwa oduwa give in exchange ekoma koyembisa ngai liwa ya soni ndima mpe mpo ngai nazwa bomoi ya seko elekelaka ngai give to Caesar what belong to Caesar ya biso lokumu topesa na nkolo obimisa ngai na molili opesa lilobo epelisa mwinda okomisa nzoto olongoli micro tanga micro aske ngengele biso ekomi kofula ekoti mokedi na yango très très bien tozobalola yango esangana bien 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 après tokotia soso na biso etoka na manda ah nasangisi yango kaka po mokedi ekota fama bien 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 la nazotya matungulu na biso ah nazotya matungulu hein na kati ya ngaingai na biso tofinika sikoyo etoka su mwa moke so ya mai oyo tozotya yango moto ezofulisa yango boye yango moto ezobotisa yango fulufulu oyo mpo elakisaki ya bicarbonate ekoti yango mpe naza kobakisa mwa ndamba mokele na biso awa na biloko na biso finika yo mwana wa bless toni totya soso na biso na kati ya ngai ngai na biso biso oyo totya soso na biso awa tozotya soso. Na ngai ngai awa po tolia biloko na biso ya babunda. Soso kel. Biso tozali babunda ya banda ya banda yans. Biso oyo tozotya soso na biso ngai ngai na biso. Biso oyo totidi okicha nde okicha. Biso awa nazobalola yango nakitisa soso na se tya ngai ngai likolo. Ngai ngai sikoyo ekolemba na soso nzela moko. Okomona soso nde akochange couleur, akokoma kaka couleur ya mokedi na biso. Eh, ngai ngai eh, totya totya soso na biso nzungu mpe moke. Ah, totie susu na biso na ngai ngai nakitisa oyo tozobalola yango mpo ngai ngai etombama likolo soso ekita na se mpe ekota mokedi na biso. Ah, tofiniki sikoyo etoka. Atoloka nde ozodame. Ah, mbote. Eh, papa, oza nani? Naza Mumbonda. Hmm. Eh, Mumbonda Kikwiti. Ah. Mbote na babunda balobaka ebwenze. Eh. Ebwenze. Ebwenze. Yo mpe ozongisa mpe Na ozongisa ebwenze kaka. Eh. Ozongisa mpe kaka non eh eh. Ozongisa ozongisa kaka ebwenze. Na ozongisa kaka ebwenze. Ebwenze ozongisa nini? Bomoni ete bana Kikwiti Kimbunda ezali be moke ya bambunda Kikwiti. Hmm. Tata eh, bandeko bakonda biso ba diaspora ebele bisika ezwami biso. Oyebi okoshi nzumbu? Nayebi yango. Ezalaka be lolenge boni? Ezalaka eloko moko boye bazolamba yango balambi ngai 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 na biso ya mboka batie yango melange na bicarbonate na biso ya mboka aye batie mwa soso soit mbisa kokauka batie na kati ale balambi batie balambi mwa fufu mopanzi baservi yo ozolia me okoyoka biloko ya mboka nde yango wana sikoyo wana baservi olie sikoyo ebongo so neti obalaki be mombala ou bien mokongo oki okutana mwasi mwa mobunda telema yo oza mobunda kikwiti alambeli obe eloko wana soki obomi libala bon nakoboma libala te me nakolakisa sikoyo coutume eh. nakolakisa coutume wana akɔta na coutume sikoyo ayeba ndenge nini elambeli na biso mpo ntango abanda kolamba yango selon gout na ngai alambaka gout wana mpo namekaka kolia gout wana ata kolamba biloko mosusu mais gout na ngai wana funa abanda kolamba repas préféré ya mboka falambelaka ngai yango yali bongo ah. oza mpe na baladere bandeko bakolanda biso bato bakongangaka bakoloba tokosala kaka be mosala yango kaka ndenge ezali bongo yebisa tala be matalatala no be liboso yebisa bambunda tu bakolanda yo partout monde entier bisika ezwami bango okoloba nini na bambunda mpo na okoshi nzumu oyo bamoni oyo te toza kolia sikasika wana mpo na okoshi nzumu wana mpo na bambunda nyonso bazolanda biso nalingake bayeba donc eh, elambeli wana ntango tokolia yango bayebake gu wana ya mboka ndenge ezalaka gout kitoko donc bango mpe soki abali mombonda alakisa ye gout wana alakisa ye gout wana mpo ke ata abali ekolo mosusu aya mombonda abali ekolo mosusu alakisa ke oui repas préféré wana ezangaka te ezangaka te pourtant tokolia yango yo moko okoyoka sebene nango ndenge epesaka. Est ce que ya biso podcast télévision baza kolanda biso est ce que émission ya boye omona yango déjà na matrata na bino na bainternet na bino omona yango déjà? Bon, émission wana na tomona te, c'est la toute première fois tolanda yango. Ah. Matondo. Mbote mama. Ah, mbote papa. Eh, oza bekolo nini? Ngai naza Kasaye me mobali na ngai aza Mombunda. Mobunda. Kombo nani mama nani? Kombo na ngai mama Louise. Mama Louise. Sikoyo kolinga babunda ezalaka lolenge boni? Loba nanu secret ya babunda wana mpo na oza moto moko eh, ekolo boye olingi be babunda. Sentiment nini elekaka be wana? Sentiment ya mbunda nalingaka bango no tout d'abord makasi. Ok. Ok. Po nasala ba choix na bolenge na ngai, natikaka kozwa mobali oyo ya mombunda te. E ngai naye kozwa ma mobali oyo ya mombunda, abotisi ngai bana, amemi ngai ti ata amemaki ngai na idiofa te, mais amemi ngai na vie na bango nakoloba lokola kikwiti kua. Nayebaka kolia bangaingai oyo te. Alakisi ngai nde baliaka bangaingai, alakisi ngai nde baliaka bankulu, alakisi ngai nde baliaka banzinzi. Donc c'est que amemi ngai na vie moko doki ke oh, abi na nga mama moi biloko oyo ozolia boye, maladi oyo, libumu evimba, obela oyo, bana babela ata mokolo te. C'est que tolia naliaka ma biloko oyo ya bambunda oyo ma eza ma origine. Sikoyo ebongo lelo ete bakolamba okweshi nzumu, yebisa bana mambo bakolanda biso badiaspora ebele esika ezwami bango ya biso podcast télévision eza be boni okweshi nzumu? Ekweshi nzumu lelo, ah, c'est que lelo tomoni okwa fin du monde mpona biso ti. Fin du monde, bana mambo bokolanda kuna. Lelo eza lokola fin du monde mpona biso, mpo mude tokoliela yango lelo seke kaka na coutume na biso ya bambunda. Ah, ok, kaka wana wana okanisi ndenge tata ndenge atiaki obele litoi. Donc na raisonne kaka mama bike seke lelo eya nde fin du monde na biso, mude tokolia yango lelo seke na raisonne mama idiofa. Ah, bana membre, bomoni ete mama alobi wana araisonne idiofa ya libe kitoko. Balobi ete pesa ngai owango eh, pesa ngai okwashi nzumu mais kopesa ngai be mitengi te. Ezali mpe bongo. Tokende eh, mama ebweni eh, mais kasi ah, kasi tozoloba kasi eh, toloba menaki mbunda ebwenze kapa. Meka pasengi ndamo ve. Ndamo ve. Eh, me wo kapa ka balengi na nkarme nkarmbil. Meka pa. Eh. Mbwes me pa. Mon kasa je. Eh. Enjombe. Men ko ko lit bana me. La lam. Ampe. Ah, eh. Akaba lam kaba mpe eh. Me wo kapa mwana mbun mwana balobi ete bambunda eza kitoko mingi. Mama, mama na ngai, yebisa biso lelo ete babunda bali be kolamba okwesh nzumu kote na yo be okwesh nzumu wana yali be nini? Telema oza mama mombunda solo, okola be na mboka wana babunda, mekano kotondola bana membre toyeba be wana okwesh nzumu. Nalobi boye, okwesh nzumu ezali bilei na biso ya bokoko, eh? Ya coutume na biso. Soko mwana abali, balambi ngai ngai ya kokauka, eh? Batie soko ngai ngai eza te wana libala wana ekozala bien te. Eh, wana na biso bambunda libala ebongaka bokoko na biso. Soko baye kobalela yo mwana mombunda, mobali mombunda, efo olamba kaka ngai ngai wana ya kokauka ekweshi nzumu na soso, oyambi babokilo. Me kaka balamba oka be na soso, ebongo mosuni mosusu te, ata nini ata te? Mbisi, me mbisi ya kokauka balambaka kaka na ndenge ya ngai moko, me ya libala. Balambaka na Kaka na soso. soso, ata ngombe te. Uh -uh. Eh, ngulu te. Te. Ntaba te. Uh -uh. Kaka soso. Eh. Mais pourquoi botia soso? Po eza coutume na biso. Bakoko batika. Ah. Babalaka mwasi bapesi soso. Mm. Hein? Mm. Banoko bazwi basoso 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 ale. Mokolo ya libala baye kopesa balambeli bango mpe soso. Ok, ezali bongo okoloba ni tala be matalatala bambunda ebele bakolanda biso mpo na ete libala ya bambunda loba yango ebe na kimbunda bayeba mpe bayoka. Ai, ebota bis makambo. Eza akal nje asieno dimo mbun. Nje feta akan ejume. Akal nje mweno balo mbun. Nje feta yob kutim. Me bota bis bota ako ki mwan ka ako ki nzo dima nza. Ntus. Yo kwes nzum. Ale yin kade sabia pa mentus yo kwes nzum ka ba kon ka ba kon. Hein? Yali be bongo wana tomoni ete makambo etali be babunda yango ete na lingala meko otondola mpe na lingala mpe bato mpe bakolanda biso ebele bali mpe bambunda te bakongo bali ebele batetela bikolo ebele batribu ebele. Ai, soko obali mobali ya mbunda yo ekole mosusu obali mobali ya mombunda yeba depa na biso ezalaka ngai ngai ya kokauka nanu ya liboso ya koyamba babokilo. Hein? Ya koyamba babokilo liboso soso wana na ngai ngai nsima biloko mosusu ya mike mike kuna bokotia na bino me ngai ngai ya kokauka na soso ezanga te. Yali be bongo bana membre merci mama hein? Ah. Merci na kimbunda tolobaka nini? Merci na kimbunda toloba nini? Ngai mpe sina yakala kimbunda ngo. Kasi merci na kimbunda baba nini? Eh bwe baloba nini? Merci ko ko compléter. Merci na kimbunda. Merci mama Mbonike. Merci. Ah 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 merci. Ah merci à vous là. Merci à vous la vous. Merci à vous la vous. Merci beaucoup. Ntongo nakabola yango natia na basani biloko na biso yango oyo ngenge na biso yango kweshi nzungu na biso yango oyo na soso awa esili natia na basani mpo tokende kolia bima na beto ya mbote. Merci bana membre wana ete bolandaki ndenge tokendaki wenze na bamama tokotaki na wenze tolobeli makambo etali repas na biso traditionnel ngawa bino bolole mboka tie yangwe mosenzi na vandi na repas tovandi na mesa tozolia repas ya babunda moko moko ntango azomeka yango akoyoka oyo omoni okwashi nzumu soso na ngai ngai kauka nde ka balobaki ndenge tozolia yango kitoko te mama. Kitoko makasi tala lolenge ngai nazolia. Mwa likuti te. Yango wana bomoni mpe mama tolia na biso toza na kati ya bonkoko papa na ngai oyoki yango mpe lolenge boni. Eza biloko ya mboka na biso ekwesunjung tozolia yango kitoko na soso na fufu eza kitoko yango nde evimbisaka biso matama makasi ta nde toliaka yango. Wana maladi ozala to mwende bazolia okweshi nzumu papa eza be bongo te. Eza kaka boye eza na elengi moko ah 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 ah. Elengi moko kitoko mpenza bokoko yango ya biso oyo. Ah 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 ah. Goût oyo mpenza bokoko mpenza ya solo solo. Ezali be bongo bana membre awa ete bomoni ete manaka na biso ekomi na suka, to clôturer kwa Nzumu yango ete bomoni nga wa bino pe bolole yango ya mosenzi moto ya makongo chef nzamba nzamba tokomekaka. Bana poto batondi ebele lokola balifuma baza kolanda biso kaka ndenge ezalaka. Bokoma te ke wana azalaka be modero, Ndenge ekoti, ndenge eleki, bomoni eza gu. Tokomeka kaka na batribune tu ndenge eza koleka ya libe malamu mingi. Yango tomoni toza kolia, toza famille nyonso tu nini ya mboka. Lelo ete toleki na bilubu ya bambunda, lobilobi kuna tokóma lisusu na bilubu ya bangbandi ya bato ya bandundu kuna, toke kuna na banani ya bayanzi ya basakata ya bato ebele ebele ebele. Tolakisa bino na ya biso podcast télévision, babi podcast télévision nde makambo tozali be kotondisa bino masolo. Tozonga na kati ya culture na biso, ezalaka be malamu mingi. Yango ete tolanda. Merci, kimia bota na bino. Manaka na biso ekomi be na suka, tobotika malamu, toza na bino. Soki nkolo yawe azongi te nde po katikati toke kaka. Merci, ngai wana koti na kwashi nzumu ya pardon, heure ezoleka, tosuki wana. Merci, bye bye. Tout bien. Tozwaka deja makasi elembi bongo po ezala ngai ya bongo oyo ozoraisonnaka epuis bakausi yango nao na moi. Imagine betu bana babunda beteja yo mingi, betesepela na yo, yoke ntomo, yoke kitoko mingi fort, beteja yo mingi, betesepela mpina yo. Mwetu bakwesi ndungu na betu ke ba kitoko mingi, beteja yo, besepela yo, yoke ba ntomo. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa, oduwa give and exchange ekoma koyebisa ngai liwa ya soni, ndima mpe mpo nga nazwa bomo ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar, ya biso lokumu topesa na nkolo. Obimisanga na molili, opesa lilo.